de la sécurité combat à Uvira. À Uvira, dans les Sud Kivu, la situation reste explosive. Des combats intenses opposent depuis ce matin les éléments wazalendo aux forces armées de la République démocratique du Congo. Les affrontements se déroulent principalement sur une colline stratégique qui surplombe la ville. Il y a eu des combats dans plusieurs villages, comme dans les villages de Mafou, Biholo, Shoa, Bouambaliro, Boussoro, Kinyere, Borora, Ingesha. Selon donc plusieurs sources, ce village était le théâtre des affrontements entre les Wazalendo et les rebelles du M23. Et si plusieurs sources donc affirmeraient que certains de ces villages se réalisaient par des violents affrontements entre les rebelles du M23 soutenus par l'armée rwandaise dans la province du Nord Kivu, comme celle d'ici Kivu. D'ailleurs, nous commençons dans la ville d'Uvira, chef-lieu provisoire de la province du Sud Kivu, où la situation reste tendue entre donc la population et l'armée congolaise. Qu'est-ce qui est à la base de cette situation qui est donc tendue? Ile tuko tunaisema bila boga. Nchi ni yetu, sheria ya nchi nasema tutetee nchi. Kila mkongomani atetee nchi, ni sheria tulipewa. Na ikiwa tulisimama kutetea nchi, hatuna boga ya kutetea nchi. Ikiwa tuko na M23 msidi Kivu, Minembwe, Mikenge, Muravya, Kajembwe, Kageregere, baasi ba M23 benye kuwa hapo ni Batusi benye banajiita Banyamulenge. Leo kama FARDC kunapiganishwa na M23 hapa kumilima ni nabo Batusi. Kama bazalendo biko napiganishiwa na M23 ni nabo Batusi. Leo banaenda karibisha bandugu yabo Batusi ya Burundi, Redi Tabara biko nabo pale. Banakaribisha FNL biko nayo pale yule. Balisha divize bale bautu ya Rwanda mwenye mnasikiaka wa FDLR baisha divize vikundi viwili, kingine kikundi kisha kuwa kwenye liko. Amo wote wanajiunga kwa kuua wakongomani, na kila kikundi muhizo vikundi vyote wenye tunataja Redi Tabara, FNL, amo Bandera Hamwe na amo Batugwaneo, wote hakuna mwenye haya uwaka mkongomani. Kila kikundi kilishaka uwa wakongomani. Muvikundi vyote ya bazalendo mulishaona tuko na mtusi ndani. Sababu gani ikiwa kwamba ni wakongomani? Juu ya nini hawaonekani mubazalendo? Hawaonekani wazalendo kwa sababu wanajua trade biko Banyarwanda. Na ndio maana wanakaribisha bandugu yao Rwanda. Na kana kwabo hapa leo wanakuwa intoxike wapumbafu wengine benye bana akili. Simuko mnabafata. Tuko nasikia bafuleru hapa wengine wako nasema bakinyamunyi hivyo na wengine. Anasema na anajitangaza wazi kwa M23. Ula alizikana na Banyarwanda. Tuko Wabembe, tuko Wanyindu, kabila zote zingine wale wenye wanachanganyikiwa akili, wenye wiko na tamaa ya pesa, wenye hawajui valere ya nchi. Wauaji wanakubali kuungana na wauaji wenzao. Kwa hiyo sisi tuliwahi kukubali tangia hapo mbele kuachana na serikali ya Joseph Kabila. Tukapanda mpuri. Tuliacha salere kumeze. Kwa sababu gani? Tulijuaka kama Kabila ni Mnyarwanda na anachukia Kongo. Eske leo Kabila iko muasi? Dunia mzitangia dunia iumbwe. Tangia Mungu aumbe dunia. Ndo kusikia Mkongo mwenye alikuwa rais wa nchi awe muasi. Na mpaka leo iko senateur ambi wa maisha mpaka siku atakufaka. Lakini kwa sababu yeye ni Mnyarwanda na kwa sababu tulimuonaka ni muasi, ndo maana sie tulisimamaka kupigana na yeye. Sasa kuko wazalendo wengine tulibakuta hapa mbarabara. Alikuwa mwizi, alikuwa bandi, mvuta bangi, mlevi, bauaji, liko na uwa watu mwingine. Mumotife za kusema ni wachawi, leo anakuya iko mzalendo. Na ni wale ndo viko nauzikana na adui.
Tuvre mzalendo mwenye alisimama akapigana na Kabila hawezi kuwa adui. Ndio. Na ndo si hapa. Na leo tunaendelea kupambana na ye. Hatuna ubaguzi. Leo Batusi liko naandika kwa reseaux sociaux, oh tunavamiwa Uvira, tunauawa Uvira, tunanyanyaswa, tunabakwa. Nani mwanaweza jipresenter mtu? Kwanza tuangalie sisi hapa kuko Mtusi. Wakongomani wote wenye kuwa hapa tutakuwa mafupi, ila tutasema kweli. Tutaanza na neno ya ni probleme ya venye viko na kimbia mwingine. Leo tunasikia wakongomani bengi kutoka Uvira wanakimbia mwingine, wanaenda Burundi, wengine wanapanda mabato, sijui wanaenda Katanga, Kalemi, Tanzania. Inchi yetu sisi Kongo ni Mungu ndo alisemaka sisi tuitwe Wakongomani. Na Warundi waitwe Warundi, Watanzania waitwe Watanzania, Waamerike waitwe Waamerike, na Ulaya waitwe Ulaya, Rwanda waitwe Wanyarwanda. Na kila watu biko na lugha yabo yenye Mungu alikia na waumba nayo. Kama tuko kabila 400 Mkongo, tuko na lugha 400. Na kukiongezeka ingine lugha, tutajua hii haiko lugha ya Kongo. Inchi inavamiwa, inchi yetu inavamiwa, na wenye wanavamia inchi yetu ni mainchi za mingi wenye kuwa na wivu na inchi yetu. Wanavamia inchi kwa sababu ya wivu ya vitu ambavyo Mungu aliviumba akaviweka ndani ya DRC. Alafu hivyo vitu leo ndio vinatuletea maprobleme. Uvamizi ilikuta ndani ya jeshi la taifa FARDC. Wazalendo wakafatia nao wako. Misio ya FARDC ni kulinda mipaka ya nchi, kulinda mali ya nchi na kulinda usalama wa raia. Sasa hii vita yenye iko napitikana ndani ya Kongo ilishakuwa kama vile biashara. Leo kuko ndani ya jeshi ya FARDC kuko wasaliti wenye wako wanasaliti nchi, na wasingelikuwa wasaliti kama hakuna wenye wako wanafungwa. Wengi wa general, wa colonel, ba major, wanajeshi wanayala mu maprizo juu ya trahison. Muwazalendo nao vile vile muko bafre wazalendo na bafre wazalendo. Kuko watu walikuja kushika silaha kwa malengo ya kusutenire adui. Na ndio maana munaona kuanza Nord Kivu mpaka huku adui alipata muda wa kutambuka kuanza Bunagana hadi Kamanyola, Katogota. Kule kote alikuya ni usaliti wa wazalendo wamoja na usaliti wa FARDC na wengine wafanya siasa pia na raia. Na hiyo usaliti ndio inasababisha hii magumu inaendelea. Mtu anasaliti nchi na anajulikana alisaliti nchi, wengine walishaka kuwa hero ndo ba intouchable. Kuko makabila zingine hapa zilishakuwa intouchable. Kwa hiyo sisi ni wafre wazalendo, tulisimama kwa ajili ya kutetea nchi yetu. Kama kule kote kulizibitiwa kuanza Bunagana na mpaka Katogota, kisha tukasimama hapa kwa kusimamisha wale watu pale, abata tutaka pale. Ule mwenye anajua kama aliasi Nord Kivu akasaliti nchi, anakuya akaanza saliti materitwari zingine musidi Kivu, kisha anakuya asaliti Uvira.
atupilie ile mbaya. Hatuwezi kubali kutumika na msaliti. Ile tuko tunaisema bila boga. Inchi ni oyaye pona koteka ba information pona ko faciliter prise ya Uvira. Mais tokosenga pe na ba Congomani o bazali na partie orientale, précisément na bana mboka ba patriotes ba wazashu, tokosenga na bino bozala kimia. Bozala na même moral na nos voyants militaires les FARDC. Bango nde bazali na sécurité ya mboka selon la constitution. To éviter biloko oyo ezali ko kabola bino. To solliciter biloko ezali ko sangisa biso. Ke oyo ko kabola biso. Boyebi ke mboka la biso ezali ko traverser période moko ya vache maigre, likolo ya agression ya armée rwandaise. Tokota na jeu ya ba ennemi te. Tokota na jeu ya ba ini ya Congo te pour déstabiliser notre propre pays. Bolandaki Sultani Makenga oyo azali commandant ya banyangala kata ya LM23, un Rwandais. Sultani Makenga azali kolakisa ba objectif na bango très bien. Ba ville oyo bazali ko viser, ba province oyo balingi bakotisa bitumba. Tous à la distraite ba Congolais de père et de mère. Sur le plan diplomatique, c'est déjà une victoire écrasante. Preuve que la diplomatie agissante à Tata Mokonzi Ekolo Fachi Beton ezali ko produit ba résultat escompté. Pour la dit Tata Mokonzi Ekolo Fachi Beton a gagné ko assister la sommet à communauté économique des États d'Afrique centrale. CAC azalaki kuna. Bolanda ki lolenge kani angume zalaki. Bolanda ki lolenge kani voya Congo ezali ko mata toujours likolo. À travers sa diplomatie agissante selon mon encolo. Diplomatiquement parlant, la guerre de l'Est, tu as gagné en mot déjà, même spirituellement. Mais oh et tikali na biso, oh tozali ko senga, ezali nde ko mema victoire oh tina suka. Division et ko profiter mingi na ennemi. Et ko profiter na biso ba kongomanité. Et ko profiter na ennemi, na ba Rwandais, na les sanguinaires Paul Kagame. Yango tozali kosenga na bino nyonso botia mai na vino. Botia mai na vino na bino. Tolobaka la patrie ou la mort. La patrie ou la vie. To bota la rande la patrie. Lisu likolo lisu vigilance à la pesa au rendez-vous. Comme j'ai y allé dire pour ne pas s'éterniser na maimazali koleka lelo na Uvira oyo ville à Uvira qui secoué le Lengekani. Il y a eu un peu des affrontements entre nos militaires et les Wazachou, mais on nous signale que la situation c'est déjà normale parce que c'est entre nous les Congolais. Tout le Bakayango, le linge sale se lave en famille. Il peut y avoir des incompréhensions, mais solliciter ses amis déjà. Donc maintenant na Maïmatali sommet où il y a la communauté économique des États d'Afrique centrale, au Tata Mokonzi Ekolo Fachi Beton, il a pris part au Bazali Kosenale, puisque Tata Mokonzi Ekolo Fachi Beton a causé un Mokolo Lelo, parce que Boebi était à convoquer qui réunion interinstitutionnelle, où le président de l'institution, il faut pas répondre, où il a présidé et pas une Moko Mokolo Lelo, sauf imprévu. Parce qu'à Zonzon Lelo, sauf imprévu et pour ça les Malelo. Boebi était Boebi Maïmazali Koleka na Assemblée nationale où ils allaient kokamba mais pas ya ndeko Vital Kamerhe loaka ningi king. Boebi où ils allaient koleka kuna pe na niveau ya Sénat. Où ils allaient Sénat où ils allaient kokamba mais pas ya Jean-Michel Sama Lukonde. Na niveau Assemblée nationale, c'est une information ba Kongomani non surtout ba yebi. Ba pétitionnaire, ba député nationaux ba sanganaki. Pour la pétition, pour le départ, il y a Ndeko Vital Kamerhe, Loakaningi King. Les députés bazali ko funda ba lobby, gestion na eza caractérisée na gabegie financière. Les députés bazali ko funda Vital Kamerhe ko lobaete, ba contrôle parlementaire nyon surtout Ndeko Vital Kamerhe, Loakaningi King a bloqué. Et ça les maralisou souté. Les députés bazali ko funda Ndeko Vital Kamerhe, Loakaningi ba lobby, ba un paiement. Pas moi, il y a
assistant parlementaire bazali kofuta mate. Ba député nationaux bazali kofunda Vital Kamerhe elwaka ningi kingi koloba ete même banani ba voyage na ye azali ko voyager partout. Mais bazali koloba ete mosolo ezali te na Assemblée nationale. Mais boni ba voyage azali ko sala partout, azali ko tambola na une très forte délégation. Boyebi tangu ba voyage esalemaka na lolenge wana esengaka mosolo ebima mpenza ebele. Potango memi délégation na France, na Belgique, na États-Unis, il faut bazala loger, il faut bafutama journalièrement, il faut balia, il faut vivre na ba frais d'émission, na ba conditions ya malonga. Nyonso tu wana qu'est-ce que l'Assemblée nationale ndezali ko souffrir. Ba député nationaux bafundi ndeko Vital Kamerhe elwaka ningi kingi koloba ete azali yazali koloba liloba moko te na tata mokonzi ekolo Faci Beton. Soki tata mokonzi ekolo alobeli makambo ya dialogue te na bakongomani nyonso, surtout bazali inféodé par ba force hostile, par les impérialistes libanda ya Congo. Ndeko Vital Kamerhe elwaka ningi azara souvent la tendance à contredire maloba ya tata mokonzi ekolo. Tata mokonzi ekolo alobi non, donc on travaille dialogue et gosalema oui entre nous les Congolais, mais pas avec des Congolais bazali inféodés par les Occidentaux. Mais yo komona ndeko Vital Kamerhe elwaka ningi ki koleka ete toko solo la biso nyonso ba Congolais nyonso, même ba o basimbi manduki, même ba o bazali ko teka mboka toko solo na bango elongo. Nyonso tu wana ezali kosala penza malamu te. Yango tomonaki lolenge kani ba député basanganaki nationaux basali pétition oyo lelo bazali ko apprendre biso déjà tokomi à peu près na 200 signatures récoltées pour na départ ya Vital Kamerhe elwaka ningi kingi kaka tangu session ya le 15 septembre ekosale. Ba député bazali koloba kutike Kamerhe il faut akende. Mais comment le lenge kani tata mokonzi ekolo abengisi réunion interinstitutionnelle, to se poser ma question ebele. Tata mokonzi ekolo Faci Beton alingi a sauver Vital Kamerhe oui ou non? Tozonga nanu na procès à Constant Mutamba Tungunga. Constant Mutamba Tungunga oyo aza condamné na 3 ans de travaux forcés. Oh bazali ko senale biso ete si lelo azali na baloko kuna ya la police na IPK. Tomoni tout le ya procès à Constant Mutamba Tungunga lolenge kani tata mokonzi ekolo Faci Beton en tant que magistrat suprême, il n'avait pas voulu qu'on s'y mixe na matali justice ya mboka. Na maye oyo uti koleka na cour ya cassation. Tata mokonzi ekolo atiki makambo esalema ndenge esalemi. Tomoni lolenge kani Constant Mutamba Tungunga, il a été condamné na 3 ans de travaux forcés. Tomoni lolenge kani tata mokonzi ekolo asimixa kité. Mais tangu tomoni makambo ya pétition ezali kosalema kuna na ngambu ya Assemblée nationale, tata mokonzi ekolo a convoqué réunion interinstitutionnelle oyo ndeko Vital Kamerhe elwaka ningi kingi ye pa kozala. Bakongomani misu bazali kotuna mutuna, le chef de l'État linga s'impliquer pour sauver Kamerhe ou bien nini. Yango bakongomani babengi biso de partout senga na koyebisa biso toyebisa na tata mokonzi ekolo Faci Beton ke a s'impliquer te na mazali koleka kuna na kati ya Assemblée nationale. Bazali koloba Vital Kamerhe il faut afuta prix ya traîtrise na ye. Lolenge kani a changé ba couleur. Lolenge kani a se comportera lokola caméléon. Parce que ya koloba ezali lisusu te. Misu na biso nde ezali komona. Même soki botuni mwana ya 5 ans ou bien mwana ya 8 ans, akoyebisa ok Vital Kamerhe azalaka jamais na ba Congolais. Azalaka jamais na chef de l'État. Azalaka na chef de l'État na moi. Mais na buto azalaka na chef de l'État te. Ba Congomani mususu ba parvenir même koloba. Ba voyage na yo azali kosala surtout ota kosala récemment na France.
Assurance nini ba européen ba pesa qui les européens oyoyo bazalaka contre tata mokonzi ekolo ya Fachi Beton o bazalaka contre ba congolais o balingaka mboka na biso Congo ezala toujours kaka na génuflexion ezala toujours ya kofukama parce que tout le monde ba congolais de père et de mère on doit dire les choses telles qu'elles sont. La plupart ya ba pays européens mingi batikala kozala jamais pour développement ya mboka na biso Congo mingi batikala kozala jamais d'accord pour Congo ezala penza ya kotelema mingi bazalaka na toujours ko se comploter kotia ba pot de banane tant bamoni Congo elingi emata bango bazala na pona kotia toujours ba pot de banane pour déstabiliser notre pays yango autre kosenga la tata mokonzi ekolo Fachi Beton. C'est bien beau, la constitution, le bien-être, azali garant, il y a bon fonctionnement, il y a des institutions. Mais il y a certaines choses, c'est que tata mokonzi ekolo atika makambo esalema ndenge elingi esalema. A se comporter comme Kongomani ya yambo. Azali koyoka, mais azali kotika makambo ekende ndenge kokende. Pour ne pas se mixer, kopesa bato misusu babeki, oyo bazali kobundisa ekolo. Donc il maintenant na mai oyo pour ne pas s'éterniser na lolenge kani makambo linge sali mafuna na Assemblée nationale kuna na Sénat na réunion interinstitutionnelle au tata mokonzi ekolo abengisi mokolo ya lelo oyo moko ko présider. Donc il maintenant na mai mazali koleka na Qatar kuna na Doha na masolo ezali ko salema entre les gouvernements et les terroristes du M23. Oyo, d'après les informations de notre possession, il y a des blocages. La situation Ezaliko se démarre maintenant d'une manière statico, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de révolution. Parce que le gouvernement a tiré la ligne rouge au lobby à franchir T. Le M23 c'est une coquille vide. Le M23 ce sont deux patins, ce sont deux paquebots. Le M23 basé Lilinga Pamba. Le M23 n'a pas une revendication claire. Revendication M23 oui pour Zalanango et Zali oh Barwande Bachaka Bango na Muno. M23 Zali ko senga ba revendication ya Barwande. Quand on parle M23 Zali ko senga gouvernement utiliser ba geste à bonne foi pour na ko libérer 700 prisonniers. Mais sur Otali ba prisonniers M23 sengi ils allaient pas paiement. Ezali kaka ba traître oyoyo ba ko ici ba localité belé au profit à armée rwandaise. Ezali kaka ba politicien verré oyoyo bazali ko travailler contre la nation oyo bakangama ki bazwa ki mukamate bazali ko purger ba peine na bango kuna na ba prison na mboka oyo kaka banyangala kata M23 bazali ko senga ke ba libérer bango pour na kolakisa ba geste à bonne foi au gouvernement zali ko utiliser. Raison pour laquelle to sengi na tata mokonzi ekolo Fachi Beton Kongomani ya yambo ko pesa jamais matoyi na ba revendication ya ba terroriste ya M23 na armée rwandaise. Rentrée scolaire yango. La population de l'Est, surtout au baza sous contrôle, ici ko M23 zali ko contrôler. Bazo vivre na ba conditions moko infrahumaines, des conditions très très dures. Oh baza lokola ba paya mena mboka na bango moko. Oh M23 zali ko senga ba taxe. Ko futi sa habilité de paye ba banani ba ba banani ba quoi. Ko sombisa ba papa habilité ya bana na makasi. À part que Sombisa bango habilité à bana na makasi. M23 a instauré ma taxe. Pour bana bazonga kelasi, il faut foutre autant. Politique moko ya terreur. Mais bino boye ko libérer. Libération ezali ko komi ko rançonner la population. Oyo za sous contrôle ya bisiko bino bozali ko contrôler. Papa bazobanga même kotinda bana na bango na kelasi. Bokomi ti ko menacer papa kotinda mona na kelasi te to kokanga ye. Oh bakongomani bazali ko vivre
bisika o armée rwandaise na ba supplétif na bango to bengi les M23 ezali ko contrôler ezali pasi bobangi parce que kuna eza des rançonnages bazali ko rançonner bango ko boma epai ko enlever epai ko kende na bato na ba destination ekoni epai yango tosengi na bakongomani oyo baza sous contrôle ya armée rwandaise bozala na bopikiliki. Bientôt là vous serez libérés. Bientôt là je dis bien vous serez libérés. Parce que l'ennemi a déjà aux abois, baza déjà essoufflé. Moyo bakanisa ki ba osana ngo pona osala bitumba. Ba comprendre que pour faire la guerre ce n'est pas une mince affaire. Baza vraiment épuisé. Donc il y a un procès constant Mutamba Tungunga o azala ki condamné oyo uta mukolo ya jeudi si samedi passé ba esi biso que constant Mutamba Tungunga sala ki grève ya nzala aboya ki kolia alobaki akolia lisusu te parce que mbano bakateli azali ko mériter yango te 3 ans ya ba travaux forcés bolobi mosolo ezali na compte ya Robank. Yo procureur près de la cour de cassation Firmin Vondeo komeli Robank olobi Zwambongo yo ekotaki déjà na compte ya Zio Construction société oyo eganaki marché de gré à gré po etonga prison kuna na Kisangani 19 millions oyo bo viraki na compte ya société Zio Construction. Firmin Vondeo akomi alobi bozongisa yango na compte ya Frivao. Frivao ezali structure ezali ko basalaki pona ko indemniser ba victime ya bitumba ya 6 jours. Oh, les deux armées étrangères babundanaka la guerre de 6 jours, l'armée ougandaise et l'armée rwandaise. Procureur près de la cour de cassation Firmin Vondeo asa komelaki banque balongola mosolo ana na compte ya Zio bazongisa yango kuna na compte ya Frivao. Mais wapi esika balobeli détournement. C'est quand on parle du détournement, en tout cas, je me pose plusieurs questions. Hein. En tout cas, les Congolais de père de mère Bolimbisanga, Moutambaza condamné pour le détournement, non? Mais mon solo moi ezali. C'est quand tout nana nous juriste, on bazali kolanda biso na baitandoike. C'est quoi mon solo balobi ezali. C'est quoi détournement on bazali kolobeli ezali ni. Ezali pas si peu mawa. C'est un procès de la honte, un procès purement politique. Baini à Congo, oyo basala ki plat, kaka pona ko kangisa Mutamba, pona ko ternir image na ye. Vous allez payer. Boko futa, parce que Constant Mutamba a travaillé dans la vision de Fachi Beton. Na rien na ministère de la justice, il a travaillé sous les orientations de Fachi Beton. Fachi Mouto a coaché. Maintenant, regardez le sort qui est réservé à Constant Mutamba. Tant que le Bélarangon a une émission, non, parce que ça fait très mal. Comment on a un procès de la honte. Oh, on ne peut pas être d'accord. Dans le lingue Kani Makambo, ça les magina cour ya na cour ya cassation. Oh, mimiti na condamnation ya Mutamba na ba travaux forcés. Oh, Timukolo lelo azo purger kuna na ba locaux ya Ipekin. Villa promenade à Oba, ça qui biso ko chaye ti lelo. À moins que makambo changer na poko. Ba longola na Ipekin. Ba mema na villa promenade akuna. Na komina Ngalema. Mais ti lelo ba loba zali ko purger na ba loko ya nini ya Ipekin. O ezali pas si peu mal. Alors que azali malade, a tu ko ça la même grève de faim. Oui bi que Mutamba za malade, regardez comment c'est maigrir. Azo continuer ko se maigrir. Mboka na biso soko sali makambo ya malamu soko il faut ba réserver le onde yango tokotonga Congo kaka na lolenge kani makambo ezali ko sali mabu tozomona ba détourner bazali ko tambola nom libre à l'aise posé lolenge kani balingi mais tozomona bato bazoya pour ba travailler pour na mboka o bazali na passion du Congo o bazali ko travailler na vision ya tata mokonzi ya kolo le salut du peuple et la loi suprême de bango bazali ko subir o bazali ko subir. Tout est interpellé par Congomani à commencer par Congomani à Yambo, Tata Mokonjeko, Fachi Beton.
tala justice amboka ezali ko continuer toujours kobela yango oyo bafu yango oyo mbuma yango tozali komona biso nyonso tu yango biso tosenga kaka implication na yo tata mokonzi Faci Beton. Vous devez vous impliquer pour trouver des solutions parce que comme on a le lenge kani makambo ezali koleka ezali kosala passe pe mawa pour ne pas s'éterniser na procès oyo ebimaki condamnation ya Constant Mutamba oyo esali ete Constant Mutamba décrétaki grève ya nzala aboyaki kolia ata bayele biloko bandaki koboya kolia uta mokolo même ti ya samedi aboyaki kolia depuis jeudi mais bazali kosenale biso ete uta hier dimanche ti lelo akomi komeka mpe kolia po batalisi ete ozali maladi koboya kolia oza kosaffaiblir bantiko ezali kolemba lia tokotala lolenge kani ya kolandela makambo na oti na suka parce que article 87 ya constitution epesi tata mokonzi ekolo pouvoir ya réduire même peine epesi tata mokonzi ekolo pouvoir ya gracer epesi tata mokonzi ekolo pouvoir étant donné que yenda zali magistrat suprême à travers l'article 87 de la Constitution. Yango o biso to senga tata mokonzi ekolo Faci Beton, le garant de bon fonctionnement des institutions, le magistrat suprême, il doit s'impliquer dans le dernier ressort, dans un procès purement politique, un procès de la honte, un procès oyo et la kisaki lo lenge kani justice amboka ezali ko continuer ko bela na procès Constant Mutamba. Pour ne pas s'éterniser dans le procès Constant Mutamba, donc il y a maintenant na matali économie en boka. Ba bateau de pêche ezali koya. Tolobaka Mundela lobi Congo scandale géologique. 80 millions d'hectares de terres arables, 4 millions d'hectares de terres irrigables, 700 000 tonnes de densité électrique. Ba bateau de pêche ezali ko continuer koya. Toyepe ko teleme l'information ya lukuta mbilinga mbilinga. Oh ba ine ya Congo ba otaye koloba mikoloke. Ba train oyo tata mokonzi ekolo apesaki nzela etambola ekende tina Matadi. Ba train wana ezalaki ekufaki na nzela ya Matadi lokuta monene. Lokuta di mensonge di poudre aux yeux. Wana ezali ba ine ya Congo. Ba train wana ezali kotambola kitoko. Donc kimia ezali bokeba na ba guerre médiatique. O ba ine ya Congo bazali ko distiller na ba réseaux sociaux pour na kotelemela ba action ya malamu oyo ba mandataire bazali kosala kotelemela ba action malamu au gouvernement bazali kosala toko chité na matali match ya lobby auto sengi na ba congomani de père de mère soutien total na Léopard. La victoire elle est certaine. Sénégal a mata kita lobby tebisaki bango année oyo année prochaine na coupe du monde wo toyebi ke bayini baza mingi o bazoluka babebisa match surtout bakabiliste na bato ya Katumbi mais toyesi bino tozala bomoko lobby victoire biso tokomisi na bajo tokomi nango totikala komona équipe nationale ebeta coupe du monde te tomona yango te mais tolobi cette fois-ci tokomona yango c'est-à-dire baventure na bango baosala lobby ekoéchoué chikicha cha ya koloba ezalaki ebele mpona lelo tosuki awa tokoya lisusu lobi kuna kotalisa bino lolenge kadi mboka elalaki mboka elamukaki numéro na biso ezali plus 243 89 77 525 44 plus 243 89 77 525 44. La patrie ou la vie, la patrie ou la vie, la patrie ou la vie, ou la vie, nous vaincrons. J'ai dit et je vous remercie. Ciao, à la prochaine.